Amen. Amen. Napesi shalom usikozali. Nakupatia amani pafasi unajikuta. Pesa voisin shalom. Ambia jirani pembeni amani yako. Ebisa nzamba za malamu. Mwambie Mungu anakuwa mwema. Tovandi na kombo na Yesu. Tukale mchina la Yesu. Napesi merci na Nzambe. Nampigia Mungu Pona bolamu na ye likolo na biso. Tangu nyonso azo renouveler biso. Makasi. Pema. Yango tika kombo na Nzambe zwa lokumu. Napesi pe merci na pasteur Camille. Pour l'opportunité où la pesi biso mkola lelo. Napesi pe merci pour la présence na ona isika oyo. Napiga asante kwa wako hapa hifadhi. Tika Nzambe na Abraham na Isaac pe na Jacob. Acha Mungu Abraham. Apambola yo na kombo na Yesu. Mchina la Yesu. O nyonso za bosenga na yo Nzambe akokisela yo lelo. Nzambe amona ba problème na yo. Ba problème eumeli ozwaka solution te. Tika Nzambe apeso solution lelo. Pour yenda za consolateur na yo. Anakuwa mfariji wako. Alobi je suis le consolateur des âmes abattues. Anasana kwa mfariji wa mioyo yenye kuvundika. C'est que mutu nyonso ayaki pa Nzambe. Inamaanisha mtu anakuwa kwa Mungu. Azonga kandenga yete. Arudi yake vile alikuwa pale. Mutu nyonso ayaka na présence ya Nzambe. Mtu yote anakuwa muwapo wa Il faut changement ezala na vie. Inapendeza mabadiliko kwa maisha yake. Il faut changement kota na bafaire na ye. Mabadiliko yenye biashara yake. Il faut changement kota même na vision na ye. Mabadiliko yenye hata muonyo yake. Changement kota na comportement na ye. Mabadiliko ingia hata mwenendo yake. Parce que yake. Nzambe avandi na kati na ye. Mungu anekana ndani mwake. Nzambe alinga mutu nyonso. Mungu anapendaka mtu wote. Ezala mutu amabe Nzambe alingi. Parce que alobi nasema ayaki pona bato wa mabe pona bato wa malamu te. Alikuwa ni watu babaya si watu wazuri. Soki nga na ontozo vivre. Kama wewe na mimi tunaishi. Eza grâce ya Nzambe. Ni neema ya Mungu. Seki ngolu na Nzambe eza toujours likolo na biso. Inamaanisha neema ya Mungu ni juu yetu. Pour Nzambe lo vil fait grâce à qui il veut. Mungu anasema anajalia neema mtu anayependa. Miséricorde à qui il veut. Na rehema kwa mtu anayependa. Il est miséricordieux. Anakuwa Mungu compatissant. Lent à la colère, riche à bonté. Beauté na Nzambe ekomi na terme te. Beauté na Nzambe tango nyonso azo renouveler yango likolo na yo nanga. C'est pourquoi tozomona ntongo etani buto eyindi eza bolamu ya Nzambe. Yango Nzambe alingi yo ndeko yango apesi opema na bomoi. Eza na ebele baza na posa bavanda na kiti lokolo vandi. Mais baza ko se retrouver te. La perte de mémoire. Aza na soins intensifs. Ezaka ba pareil ndeza ko réanimer. Mais Nzambe apesi opema na bomoi. Asenga ko facture atam koloma kote. Mais dans l'hôpital bazosenga facture pour mutu a respirer. Soki mbongo eza te balobi ba débrancher mutu. Mais Nzambe en 15 jours akolinga yo kisosoni. Azopesa opema ya ofele. Yango il faut kumisaka ye toujours. Na circonstance nyonso, favorable ou non favorable, il faut koyebaka toujours ko rendre réaction de grâce. Pour mutu nyonso yo azalaka reconnaissant envers Nzambe. Nzambe se souviendaka na ye chaque jour. À tout le temps sango zana ba problème, Nzambe yaka ko secourir. Parce que Nzambe alinga bato baza reconnaissant. Yebisa voisin na yo, Nzambe alinga bato baza reconnaissant. Est-ce que vous êtes reconnaissant envers Nzambe? Tobeteli Nzambe mabo. Tumchapie Mungu mikono. Tuzotanga liloba na Nzambe. Tutasoma neno la Mungu. Na livre ya Luc. Mkitabu ya Luka. Chapitre 17. Sura yake ya 17. Verset 11 à 18. 11 mpaka 19. Luc le 17e chapitre du 11e au 18e, nous lisons au nom puissant de Jésus. Amen. Jésus se rendant à Jérusalem, passant entre la Samarie et la Galilée. Comme il entrait dans un village, 10 lépreux vinrent
à son rencontre, se tenant à distance, et ils élevèrent la voix et dirent: Jésus, Maître, aie pitié de nous. Dès qu'ils eurent vu, il leur dit: Allez vous montrer au sacrificateur. Et pendant qu'ils y allaient, il arriva qu'ils furent guéris. L'un d'eux, se voyant guéri, revint sur ses pas, glorifia Dieu à haute voix. Il tomba sur sa face aux pieds de Jésus et lui rendit grâce. C'était un Samaritain. Jésus, prenant la parole, dit: Les 10 n'ont-ils pas été guéris? Et les 9 autres, où sont-ils? Ne s'est-il trouvé que cet étranger pour revenir et donner gloire à Dieu? Amen. Amen. Tuchapie la Mungu mikono. Tukarimu jina la Yesu. Mungu akubariki. Jésus-Christ. Yesu Kristo. Bible l'habitant de Jérusalem. Tumekwenda Yerusalema. A passé par Samarie et Galilée. Akapita njia ya Samaria. Na akuta na village moko. Alikuta kijiji moja. Akuta ina 10 lépreux. Akakuta wa ukoma wa 10. Premier bateau Jésus s'est rencontré na bango za ba lépreux. Wakati batu bakwenda ile Mungu alikutana nabo ni batu babukoma. Tangu bamoni Yesu. Wakati banaona Yesu. Bagangi. Wanalalamika. Fils de David, aie pitié de nous. Mwana wa Daudi utusikilie huruma. Jésus a yebisi bango. Yesu akawaambia. Bokende ko se montrer na ba sacrificateur. Mwende kwa wakuhani. Tangu bandi ko kende bakomi na nzela. Wakati walipoenda wakajikuta njiani. Lelobi. Yanatuambia. Bamoni bakomi déjà guéri. Baona bashaponeshwa. Moko a ses souvenirs. Mmoja akakumbuka. Azongisima. Anarudia nyuma. Akeko rendre Jésus action de grâce. Analeta tendo la shukrani kwa Yesu. Tangu ayeko remercier Jésus. Wakati anakompikia Yesu asante. Jésus a posé une question. Yesu akamswali. Alors où sont les 9? Anasema watisa weko wapi? N'est-ce pas ils sont pas-ils guéris? Ni wao kuponyeshwa pana. C'est seulement ces Samaritains. Ni paka Msamaria un étranger qui est venu me rendre action de grâce. Mugeni njoo anakuwa ni tendo la shukrani. La reconnaissance. Na utambulifu wa wema. Thème na biso lelo c'est la reconnaissance. Na hata shine tu leo inakuwa utambulifu wa wema. Il faut wema. kozala reconnaissant na Nzambe. Inapeleka kwa utambulifu wa wema. Bolamu na Nzambe azosalelo butu lokola mo. Zalaka reconnaissant vers Nzambe. Bible lobi zala même reconnaissant na petite chose. Biblia inasema kwa utambulifu na tubitu tuloko. Bolamu ne kwa salelio. Ile mema nduka alikufanyia. Zala reconnaissant. Huyo na utambulifu. Reconnaissance efutaka. Et puis sa voisine na yo la reconnaissance paye. La reconnaissance c'est l'action de grâce. Mutu nyonso azalaka reconnaissant. Nzambe atombolaka ye toujours. Na cas difficile. Tango akokanisela Nzambe bolamu asalelaki Nzambe. Nzambe akose souvenir na ye. Il va élever ses temps. La reconnaissance est important pour la reconnaissance c'est l'adoration. Parce que dans l'adoration il y a deux clés de l'adoration. Il y a la connaissance et la reconnaissance. La connaissance de Dieu. Et mutunyo soyebi ke Nzambe. La connaissance. Na hata ufahamu. Oyebi Nzamba za nani? Unajua Mungu ni nani? Aza Elohim. Anakuwa Elohim. Il est Jéhovah Rapha. Anakuwa Yehova Rafa. Il est Jéhovah Nissi. Anakuwa Yehova Nissi. Aza oyebi na bakombo nyonso. Unafahamu majina lote. C'est ça tu connais le nom de Dieu. Ile inamaanisha unafahamu majina la Mungu. Unajua. C'est ça la connaissance de Dieu. Mais la reconnaissance. Sasa utambulifu. C'est l'action de grâce. Inakuya tendo la reconnaissance. Utambulifu. Eza koyebi sa Nzambe. Inakuwa kumwambia Oya sali pona yo. Oya sala pona yo. O reconnaître yango. Le petit action de grâce. C'est ça la reconnaissance. Le témoignage. C'est la reconnaissance. Obeli ozala ki malade. Dans Nzamba bikisio. Il faut ya quand même ozala reconnaissant vers Nzambe wana. Ata mbongo te. Ko témoigner bolamu Nzambe. O raté accident. Nzamba bateli
yo. Il faut la reconnaissance. Diable a baka puissance à reconnaissance. Apesa kabana nzambe bazala toujours na son. Abiso ki na leki liboso batu bakoyeba. Batu bazana ba témoignage bazo bomba. C'est même la faiblesse. Ya diable na kati na yo. Bon nzambe salela yo diable azoloba. Mutoyo. Opesa ke musala. Est-ce que zonga ki ko peso merci. Yebisa voisin na yo. Kozala le neuf les prêter. Zala reconnaissant vers Nzambe. Ce que vous reconnaître Nzambe. Nzambe zo matisa pe dimension na yo. Tant zo reconnaître bola Nzambe. Nzambe zo bakiso ba faveur rebelle. La reconnaissance, c'est la faveur imméritée. To mérita ki bola Nzambe te. Mais Nzambe eko visiter biso. Na temps difficile. Ozangi kolia. Mais na butu Nzambe eko peso kolia. Il faut la reconnaissance vers Nzambe. Olali. Osba insomni na butu. Mengolu na Nzambe ala musio. Otelemi pe otamboli. Zala reconnaissance vers Nzambe. Yesu atuni bangolovi. Est-ce que ba nefu wana babiki te? Eza na bato ebele tozo ya église. Mususu ayeko luka kaka mona bolamu ya Nzambe. Ayeka na église po luka musala. Erazi musala. Abalusi église mkongo. Ayeko luka libala. Erabali. Abosani ba souffrance ba jeune na banode ya Nzambe. Alobi eza na forme ngande na bali. Aza ingrat. Ba ingrat. Banasemaka ya kwamba l'ingrat écrit les biais d'alo. Na hata ule wa neema ule anakuwa anaandika vizuri pa mai. Les mains d'Azine Pierre. Na hata bibaya yote anaandika pa chini. Ingrat bolamu. Na hata mtu asipe utambulifu. Akaona mai choni. Anaandika pa mai inaenda. Mais ce que ça makambo mabe. Kama ni bibaya. Kanga ndekone na motema. Atafunga ndugu yake mulo. Akangi elokola libanga. Akobosa na jamais mabe. Atasaulikaka ile mabaya. Utasaleli mabe. Ule mtu alimfanyisha vibaya. Ya msame yake hapa. Parce que akomi yango za na libanga na motema. Je te dis ce soir, libère ton cœur. Fungula moyo wako. Libère ton voisin. Fungula jirani wako. Libère ton frère. Fungula ndugu yako. Libère ta sœur. Fungula dada yako. Libère ton mari. Fungula bwana yako. Libère ton épouse. Fungula hata mume wako. Libère tes enfants. Fungula batoto Ozo ya ko adorer Nzambe. Olali pezolela. Mais na motema na yo. Ozana ba chaîne. Ukuna miyororo. Ozola ke la ba no mabe. Unalani batoto yako. Ozola ke la mobali na o mabe. Unalani mume wako. Ozola ke la mwasi no mabe. Unalani mke wako. Parole kaka mabe. Nisema paka ya mibaya. Makana munoko na yo. Inatoka kama mkinywa yako. Unakuwa mtu asipotambulifu. Les pieds d'alo. Jo unanjika vizuri pa mai. Na bibaya unaweka pa chini. Jonas. Yona. Na libumu ya mbisi. Mutumbo la samaki. Jonas abeleli Nzambe. Yona analilia Mungu. Na libumu ya mbisi. Mutumbo ya samaki. Jonas azalaki fautif. Yona alikuwa mais la Bible nous dit Jonas abeleli Nzambe. Analilia Mungu. Nzambe ayoki requête ya Jonas. Jonas alobi. Yona anasema. Jonas 2. Tuweze kusoma. Jonas na libumu ya mbisi. Na Yona mtumbo la samaki. Ayebaki Nzambe. Alijua Mungu. Chapitre le 9e, nous lisons le puissant de Jésus. Amen. Ceux qui s'attachaient à de vaines idoles, éloignez d'eux la miséricorde. Amen. Pour moi, je t'offrirai de sacrifices avec un cri d'action de grâce. J'accomplirai le vœu que je fais. Le salut vient de l'Éternel. Le salut vient de l'Éternel. Jonas na libumu ya mbisi. Yona mutumbo la samaki. Abeleli Nzambe. Soko tangi verset 2 ona movimba. Jonas alobi nazalaki na cœur ya mai ya océan. Ndani ya uketo ya maji kabambi. Na kati ya mai. Ndani ya uketo ya maji. Na beleli Nzambe. Bele mulita Mungu. Na libumu ya mbisi. Ndani ya tumbo la samaki. 3 jours na libumu ya mbisi. Masiku 3 mutumbo la samaki. Alobi na beleli Nzambe. Jonas a se repenti. Nzambe abimisi Jonas. Sanzie na destination. Na mabele. Mbisa sanzie. Jonas a reconnaître bola mwana. Ayebisi Nzambe pour moi. Je t'offrirai des actions. Je t'offrirai des sacrifices avec un cri d'action de grâce. J'accomplirai le vœu que j'ai fait.
le salut vient de l'Éternel. Na niveau oyo azalaki, il fallait qu'il kanzambe ndabimiza. Intervention mutamokele ko. Et c'est vraiment impossible. Mutu asala 3 jours na libumu ya mbisi. Jonas a vivre ango. Tango mbisi asanzie. Alobi nazo accomplir. Veo na salaki. Tango nazalaki na libumu ya mbisi. Maintenant je vais prêcher l'évangile. Je vais prêcher la repentance. Parce que nalobaki soko biki singai. Na kozanga te kopesa yo action de grâce. Yango na ko témoigner bolamu na yo. Est-ce que nani ngo témoigner ka bolamu nzambe? Nani nakashuhudia mema ya Mungu? Nzamba saila kabisa bolamu. Mwana tutendeka mema. Mutu mususu muntu mwingine aibaki tene bana bakosisa class bana bakomiti na fin de l'année na makasi na yote. C'est parce que Dieu a voulu. Est-ce que vous êtes reconnaissant envers Nzambe wana? Kopesa yene fils que merci. Kopesa Nzambe action de grâce na bolamu asaleli yo. Zala reconnaissant. Même maya komelo zomela. Zala reconnaissant. Il y a des gens bazokoka komela maite na zana sonde mai komi problème mais yo tango zoka posa tango sisi omela mai loba merci Seigneur parce que na meli mai merci Seigneur parce que nazui biloko akolia merci Seigneur ovandi na ndaku omoniki ozana ndaku na yo lobi merci Seigneur opesi ngata mbetu na lala ezana bato bazolala na sima na malilo eza makasi azolala na se mais yozolala na mbetu. Il faut la reconnaissance envers Nzambe wana. Nzambe alinga bato baza reconnaissant. Soko za reconnaissant Nzambe akopambola yo makasi akomatisa yo makasi parce que ayebi ke intérêt na eza na kati na yo ayebi ke moto yo soki na sali bolamu lobi akozonga kaka na atarudia paka ku miguu yao ana zakobota te ana kwa nazala avandi azobota te anaikala sizai mais pona ye mobali ni azopesaka toujours double hata mbwana anampatia paka mara mbili azopesa double anapatia sehemu mbili paka anizaki double sadaka yani anapatia sehemu mbili na sizai ana lobi aibisi Nzambe naambia Mungu alobi nazana nyonso mais nazangi mwana parce que le fils c'est la vie. Je n'ai pas la vie à moi, c'est lui qui a Jésus-Christ, il a la vie. Muto azana Yesu te atazana mbongo bele azana vite alala kate mbongo ya pasi mbongo ba condition mais pas la Nzambe. Il bénit gratuit. Anakuwa na bariki kwa ubure. Akopesa yo. Atakupatia. Akotuna yote. Soki Nzamba pesi yo. Asale la kamutu calcul te. Asale la code de compte final te. Ebo lipamboli ya Nzambe. Ezalaka na condition te. Ezalaka kaka ko reconnaître Nzambe c'est tout. Azosenga kaka reconnaître ye. Anaomba tu mtambuo wake. Ile mema aliyokufanyia. Anayebisi Nzambe. Anamwambia Mungu. Alobi soki singa fils mwana wana nakoya kotika ye na ndako na yo pona musala na yo nakoya kotika le mwana wana parce que anamonaki na époque là il y avait pas vraiment de vrais prophètes. Les prophètes bakomaki corrompi et bana ipe kotungisa ye alobi soki Nzamba apesinga mwana nakoya kotika mwana na église Nzamba yo ki reketa apesi ye mwana Biblia lobi mwana muke hata Biblia sema mtoto kidogo ana ekotike pa Eli ana anakuwa mwacha kwa Eli Eli azalaki de papa mukolo Eli azalaki na bana o bazaba voyou na Eli alikuwa na batoto bachambazi hata batu bakuana il est venu déposer son fils mama anakuwa kuacha mtoto yake na famille ya boye mwile jamaa ya vile bakoko torturer mwana ndenge ba mais asalaki veut ya Nzambe accomplir veut wana lokola accomplir ça qui yango alitimiza kiapo tomonaki que tuliona kwamba Samueli azalaki n'importe qui te azalaki prophète kaka ya bakonzi alikuwa
azalaki prophète toujours ya bato ya minene parce que soki nzambe apesi mutu apesaka mutu eloko ya kominimize ye te nzambe soki abenir mutu asalaka mpo ekamwisa moki yebisa voisin soki nzambe apamboli yo eza mpo akamwisa banguna na yo soki nzambe apamboli yo ezalaka toujours mpo na kamwisa mutu moko na pokwa lelo nzambe akamwisa mutu moko nzambe asouvenir na bolamu ya mutu moko lelo nzambe alobi nazalaka na nyongo ya mutu te alobi naza na nyongo ya nani ayebisanga na futa parceke nga nzambe nazalaka na nyongo ya mutu te nzambe ayebisi ye ayebisi nzambe amoni motema ana apesaki ye posa motema na ye tomonaki Samuel il était plus grand parce qu'il azalaki prophète à n'importe qui reconnaissance ezalaka malamu na vie ya mwana nzambe mutu nyonso aza reconnaissant nzambe asalelaki bolamu koleka. Je me souviens un jour ntango na banda kosala l'hôpital ezalaki na mutu moko ayaki na mwasi na ye mwasi azalaki na problème sikoyo ifale basala échographie azalaki même pas na 1000 francs ya kosala échographie lelele pa médecin directeur médecin directeur andimi ake kosala échographie ntango nazongi nakuti mobali na ye wakati anarudia nakuta mume wake namwambia papa il faut pesa merci na nzambe parce que nauti kosengela yo pa médecin directeur nakombea kwa mganga mkuu andimi basalo échographie ya papa a répondre ngalobi mais ça musala na oti anasashi kazi yako eza musala na yo chini kazi yako ifalaki osala ngo kaka na pesa merci anini nabi ok papa merci nasema asante kuna kiundu baba pambola yo Mungu akubariki eleki 3 mois kunapita miezi 3 nzambe tellement zaka malamu vile Mungu anala mwema nga nzambe mingi napendaka Mungu sana parce que nzambe afutaka bien quand il dit c'est à moi la vengeance c'est à moi la rétribution ce que Dieu a dit il va accomplir et tout kinga na elinigusa wana kende kosalela faveur wana na ikamfuatilia neema mama azalaki chef wa maternité avant kende ule mama alikuwa chef wa maternité mbele ngende ayebisinga lobi anasema ananiambia Eve ozana posa musala mais na biso malade bazaba ingrat nakwambia sema malade banakuwa baba shukrani na ebisi etele mwasi akufa na sungai ntango nazongi na ebisi alobi na ebisaki oni nalobi te natikeli yango ka nzambe après 3 mois kisha miezi 3 na ye na pokwa nakuya magharibi fale nalala garde nilipenda nilale tena pale navandi namoni mwasi wana ye nikaikala mimi na ule mwanamke anakuya tuni oye nini kobota abi na libumu ezotungisanga tusa tumbo inanihangaisha tozalaki na mama moko sage femme tulikuwa na mama mwana wa kuzarisha atalie na mwangalia tokotisi na salle d'accouchement tunaingisha fasi ya kuzala pa mama azobota avandi na salle d'accouchement anekala pale mule maye bandi kokule na libumu hata maji yanakuwa yanatoka mtumbo e bandi na salle ti place wa malade wazai kokoma ta 5 litres hata 5 litres ezobi makaka mpaka natoka natali mwasi wana angalia mwanamke mama na ebisinga lobi o eza makambo susu donc libumu wana nyonso ndenge vimbaka ezalika mai ile tumbo tulivilimba hivi ni mai mais échographie lakisaki mwana mobile na échographie inaonyesha mtoto mwanaume tobi tozela totala naweza tuchunge tuone tovandi vers 4h du matin hata masaa aboti anazala monstre anza tu mtu kiongopesha ngai bisoke nzamba ya malamu nakwambia sema Mungu mtu afuta kama malamu wewe mtu alipaka mzuri nipaka depuis na botama na mona iloko bongo ti même obstétricien na bali banakuwa basenga ki image iloko wana imagine ngoma mwasi wana ile ilitoka mule tumbo balobi to moni nanu ngote sema atoya unaka ya hivi depuis to botami vile tulizaliwa bazui basala science banabeba bafundi ile makambo ezalaki na jone mambo ilikuwa mtumbo lake c'est pour te dire que ndio kukwambia c'est moninga salio malama
il faut ça la reconnaissance. Et ça batu misusu dans aux autres toucher nzambe batu misusu basimba kabangote bazana intouchable soko mbeki na nzambe réagir soko simbi nzambe réagir tika nzambe commission intouchable oyo sa ko simba yo nzambe réagir. C'est pourquoi ne te vengez pas mutasali o mabe kozongisela mabe te kozongisela ebola nzambe afutaka bien alobi yenda kosala rétribution à la méchant. Ce n'est pas nous. Nzambe ndako sala ekozala yo te pambola bato basala mabe continue kosala bango bola nzambe akofuta yo soki afuti yo afuta yo malamu okokamwa akosurprendre yo eza eloko moko sobosani omoni sikoyo nzambe asali olobi ya solo nzambe azali. C'est pourquoi il faut tozala reconnaissant na bolamu ya nzambe ntango nyonso nzambe asala biso bolamu tozalaka reconnaissant. Mutu nyonso azalaka enga apasaka na jugement ya nzambe parce que chaque jour David azoloba to offrir na nzambe action de grâce azolobisa nzambe venger bangunda na ngai nakoluwa yo toujours azolobisa nzambe bangunda na ngai oyo bazoluka kufa na ngai bamomoko bakota na mabulu oyo bazokimola mpo na ngai nakorendre toujours action de grâce. C'est pour te dire que atia nzambe asali yo bolamu lelo nzambe avange banguna na yo zala reconnaissant korendre action de grâce na ntango nyonso asala bolamu yeba kopesaka nzambe action de grâce parce que action de grâce ezalaka na prix liboso na nzambe na action de grâce ebundelaka biso na molili bato omoni ke bato basala complot contre yo na kati na bango peut-être moko osala ebolamu akoki même koarrete basorcier alobi na bango mutu wana te botika mutu wana. Et Bible elobi que si l'Éternel approuve la voix d'un homme il dispose favorablement à son égard. Même ses ennemis akodisposer bango mpo na yo banguna na yo bakoyebi biso kokende nzela wana te piège eza quelque part bakoyebi biso kosala boye te akose retrouve tard esi asali deja yebisi yo akoyebi biso nalotaki makambo moko ekomeli yo or aloti te eza réunion basalaki na mutu moya ye biso ke nazalaki partisan eza te akoyebi biso ke alotaki c'est seulement pour te sauver. Apocalypse chapitre 5, 13. Apocalypse 5, 13, nous lisons au nom de Jésus-Christ. Amen. La Bible nous dit ceci. Je vous ai écrit ces choses afin que vous sachiez que vous avez la vie éternelle. Amen. Vous qui croyez au nom du Fils de Dieu. Amen. Amen. Jean lobi na komeli bino makambo yo. Boye bake boza na vie éternelle. Mutu nyonso asedonaka na Nzambe. Alobi komona ba souffrance ozomona pamba te. Parce que pana ye Nzambe naza na vie éternelle. Nyonso tozomona ekoleka. Mais liloba na Nzambe ekoleka ta mokolo moko te. Oyo Nzambe aloba pona yo ekokokisama ata lelo ozoumela lobi okomona ngo. Nzambe aza tellement fidèle. Fidélité ya Nzambe eleki tokokopare mona moto te tokokopare fidélité na Nzambe na eloko moko te parce que Nzambe yaza souverain. Soki alobi lelo asala justice na yo akosala ngo kaka ndenge alobi akotala mutu te pe mutu akopekisa ye te parce que temps na yo soki ekoki soki Nzambe alobi oui alobi na version na Nzambe alobi Apocalypse 5:13 et toutes les créatures sont dans les cieux. Amen. Sur la terre. Amen. Sous la terre. Amen. Sur la mer. Amen. Et tout ce qui s'y trouve. Amen. Je les ai entendus qui disaient:
À celui qui est assis sur le trône et à l'agneau. Amen. Soit la louange, l'honneur, la gloire et la force au siècle des siècles. Amen. Amen. Jean Azoloba. Anasema tena. Alobi amoni toute créature. Anasema anaona viumbe vyote. Na likolo. Hata ya juu. Na se. Ya chini. Eza na se amai. Yuko chini ya maji. Na se mabele. Na hata chini ya udongo. Créature nyonso. Anasema viumbe vyote. Bazako adore Nzambe. Wanaabudu Mungu. Mutu nyonso azo qui se passe. Mutu tena kwa anakuesha vibaya. Mutu anakofuka maliboso na nyoto te. Paka goti mbele ya mwana kondo. Mutu nyonso azo moni so souffrance. Mutu tena kwa anateswa. Yeye akosufrir. Yeye atateseka. Eza la chef na bango. Ikuye chef yabo. Azofuka maliboso na Nzambe. Eko na pika goti mbele ya Mungu. Eza la puissance amai. Ikuye uwezo wa maji. Afuka makaliboso ya nyoto te. Pika goti mbele ya kuona kondo. Eza la puissance de l'air. Ikuye pepo ya anga. Banaogopaka Mungu. Na tukwambia leo. Mungu asikogopeshe na kitu. Kwani kuna kwa mfano wa mfalme. Kama anasema Mungu. Yeye anakuwa na utukufu. Na heshima ile kwa patia Mungu. Wakati Mungu ananyanyuliwa. Mambo yako yanashuka wako. Wanaambia Waebrania. Hébreux 13:15 alobi. Na hata Waebrania par lui offrons sans cesse. Anasema kwake tulitoe pasipo kuacha. À Dieu un sacrifice de louange. Kwa Mungu hata ile matoleo ya sifa. C'est-à-dire inamaanisha les fruits des lèvres qui confessent son nom. Na hata matendo na hata ya midomo yetu inakuwa nasifu jina lake. Posa ya fruit ya lèvres na biso. Na Mungu anakuwa lazimisha na matunda ya midomo yetu. Tuseme mawema ya Mungu. Tukwe na watu wa kutambulia. La louange et adoration na Mungu na biso. Midomoni mwetu. Vile Mungu akoya kokata makamu na biso. Atakokata mambo yetu. Ngina ebiso ko nakwambia kwamba makamu moko teza odesi ya hakuna mambo hata moja na kwa juu ya Mungu. Ngina ebiso ko nakwambia kwamba Zamba za likolo na nyonso. Mungu kwa juu ya mambo yote. Ngina ebiso ko nakwambia kwamba zala kaka reconnaissant na Nzambe. Atezo simba te. Hata bibambe. Yekisa Nzambe ko simba. Umwambie Mungu bitabamba. Hata na famille babonga kate. Hata jamaa baendelee yake. Na kubonga. Sema mitaendelea. Nzambe okela kinga pona zala souffrance. Ulinyumba nijuni siku ya mateso. Nzambe okela kinga pona zala boete. Ulinyumba juni siku ya hivi. Na za créature na yo. Mina kuya kiumbe yako. Hata famille na biso babonga katenga na kubonga. Yetu abaendelea yake mitaendelea. Hata limitation eza na famille na biso. Hata mipaka iko jamaa yetu. Limitation na kombo na ile kutokuendelea mjina la Yesu Kristo. Bali Mungu pamoja na wewe. Zala reconnaissance na Nzambe. Wewe utambulifu na Mungu. Même na petite chose. Hata matumitu tudogo. Zala reconnaissance. Wewe na utambulifu. Zala reconnaissance na ndeko na yo. Wewe na utambulifu Mungu yako. Soki apesi ata mai. Kana kupata maji. Yeba kopesa ye merci. Ndio kumpigia asante. Zala reconnaissance même na bolamo bana no ba osalela. Watoto wako wanakufanyia. Zala reconnaissance. Wewe na utambulifu. Zamba ngaka muto ya zana reconnaissance. Wewe unapendaka mtu wa shukrani. Zamba ngaka muto amikitisaka. Mtu akujishusha. Wewe ya tombola. Juu ya mnyanyue. Situation nyonso eza difficile. Mambo yote yanakuwa nguvu. Na vi na yo. Mu maisha yako. Tika Nzamba ko misango facile. Acha Mungu ikuchia kipesi. Tangu nyonso za kolela. Wakati utonalia. Tangu nyonso zo buka mabolongo. Wakati unapiga magoti. Ala nyonto Dieu qui est assis. Anakuwa nekala. Si le trône. Hata pakitia enzi. Nzambe wana mona yo. Ule Mungu akone. Nzamba ko kisaposa motema na yo. Ule Mungu atimize nia moyo wako. Susio zanango. Ile shaka uko nayo. Nzamba kitisio susio wana. Mungu akushushe ile shaka. Apambolo na kombo na Yesu. Akubariki kwa jina la Yesu Kristo. Soyez reconnaissant. Na kuya na utambulivu. Amen. Amen.